muta simbi baton ya kati na biso ya Congo muta tombola bendele koleka bakati ya toazati wana photo e bakango mais lelo eza na bato mo ba pemi basana ba campagne que champion du Congo ça nini adai donc bata bongo est-ce que ça n'a vraiment donc boso lukela mutu liwa mais mutu azana mikolo belé on se comprend ça fait mal. Bonjour Mbote Jambo ndenge loba magana Kiswahili na bainyo so bozolanda biso na minoro misusu na ebite na kishino na ebite na bike malimbe bubana ko expliquer nga Mbote ya munoko moko pona zalaka na vitesse ya kosalwa ka bande kona biso nyonso bolanda biso na libanda po mingi bayebi Jambo te bamsu bayebi bonjour te bayebi te bamsu bayeba bonsoir te malembe na mukuse kaka Mbote donc lelo tozana plateau na biso na bokoso bulumbu botaka o tozosa la analyse ya makambu ya ndeko na biso oyo na kombo ya Edingwe moto na ngenge ba eko euti ko bimake akufi atiki biso monde ningani internet ningani donc to kotipe makamba on totala boye eza lokuta pona nini kokoselaka mutu azana bomo wiki akufi. Est-ce que souci na biso Edingwe akufa pona nini ba congolais na ba congolais tulukela aka mutuliwa na place ya ko soutenir na ba prière mais bozo soutenir ke akufa kwa sala ka musala ya kati azo pesa fierté mboka na biso malgré bakisi dépendre selon ndenge musala na esenga mais quand même asa ko honorer mboka na biso libanda ya mboka toto umona ba icône ya kati congolais awa Edingwe za parmi mais tozo ko c'est là que akufi donc pesa qui vraiment bien te pesa qui pena passe ya tozo sala analyse na ndeko na biso bokoso bolumbu botaka parce que yende abutaka ko sala na ye rôle na groupe ya Muyombe gauche tokozo apé précision ya bien ipa ndeko na biso bokoso donc na profiter ko pesa bambote ya mona to panzande kene invité na biso mama Matimbili ya Fleur de Londres motema papa José Bantina Lubangusu nazomona papa Cardozo Antonio na moni susu papa Robert Mamengi na Allemagne wana papa Robert Mamengi bambote na yo place ozolanda biso na bosanité na moni mama nono ba diamant mwasi ya pembe na kati ya Belgique wana mama ya bana mindele donc fête kala mingi te na 10e mois awezo yinda ezo coïncider le sous na concert ya Fally Ipupa du Cap de la Merveille donc makambo ekeye zongi donc voilà to senga na régie pa ya ingénieur Dienguba afungola caméra pour na inviter na biso. Bonjour bokoso bolumbu botaka. Bonjour papa Talo Mafionto. Bonne santé. Lege na moni lege pour lelo beteli bango pena linette pena ya solo pena ba santi pena ke bokoso bandiko ya te makambo eza mama nono ba diamant donc place za mo sa pembe na Belgique donc apema na kimia de za mama nono ba diamant na mama Matimbili na mama Liliane Ambele batu ba sali pena vonda makambo ti makambo vonda boy pena za bango donc na pesi bango mo tele matin me vonda na mimi bango pena likolo na niveau Fally Ipupa donc aigle donc c'est ça. C'est bon bokoso bolumbu botaka mais oyoka ki ba écouter beko ya moto na ngenge Edingwe moto na ngenge ndenge toka yake ya kufi yo za parmi artiste oyo na kupa Muyombe gauche bojwa ki na Edingwe peut-être okoza pe na moi feeling ya makambo ya Edingwe papa Talon na ebisa ko loko moko moni Congo to za problème moko boye to za problème mutema mabe on se comprendre comment bozo lukela mutuli wa mais mutaza vivant on se comprendre au moins tant yo yambinga na plateau nazo beta masolo Edingwe te pona yoka akombe Edingwe on se comprend papa Talon de 1 na beta masolo Edingwe po Edingwe za vient na ngapina ya kati donc champion du Congo on se comprend champion du Congo place avandi donc mutasimbi baton ya kati na biso ya Congo mtatombola bendele koleka bakati ya toazati wana photo e bakango mais lelo esa na bato mo ba pemi basana ba campagne que champion du Congo ça nini adai donc bata bongo est-ce que ça la rêve moi donc boso lukela mutuliwa mais mutu azana mikolo ebele on se comprend ça fait mal
Le biso ba congolais tous en a défaut makasi papa talon. Tous so yina na makambo moko bo so tali bato ba sa ile campagne ba bimisi makambo ne ke dingwa kufi. Suko epesa binoni. Batu tout wana ba bimisi campagne ba sa di campagne dingwa kufi asali boy. Suko après avoir ko bimisa makambo wana bazuni. Bon so na mino ka elokote. OK, champion du Congo vandi na kati ya Miami. Donc il y a une minute 3 ans à Miami kuna na matete donc avant de na l'est na kati ya Miami. Teta makambo ngwe bimaki champion du Congo et dingwe moto na ngenge azaki na Brazzaville. Ayoki kaka sango ke non awa na lupangu na yo awa yindi awa balobi ke odaye. Donc na yemo azaki surpris et dingwe moto na ngenge azana azwaki maka cop moko boya kendaki na madame na ye na niveau ya Brazzaville azo sala musala kuna ayo aka koto babengi ke non moto na ngenge koto lupangu krake bato babiki udaye donc makambo ezandeni papa talonga na kamwa ba makambo sute monde to pemino kana plateau bo to sano na kata plateau to sa émission on se comprendre mais au moins atam suna end ba salo de la campagne pa bato koto ba boaki pe na end ba bika ke yo kufi on se comprend mais entre temps yo fani na boko so boyela bolumbu to so pantanteke mais côté musu ba bibina ke pa talo sa nini adai et on a biso ba congolais to na défaut moko to lingana na nti biso to na mutema mabe ya chasser donc ba kati on peut na kata chasser bo mutema mabe ça mabe to lingana ka on se comprend liwa ya mutu ezaka normal na moment nzamba be abengi on se comprend mais tant bozo sombela mutu liwa bino ba konite on se comprend vous appelez banzete atape so boza banzete na bakoni esakani ekufaka ezikaka siko pona ni bosombela mutu liwa mais mutu a vivant papa talonga na obeta masole dingwete pona edingwe aza champion du Congo na obeta mpo vie na ngado na ko benge pe ko siko mukane na bosobi na benga na benge to soli o comprendre na benge po to sakana so yana batu mususu na Congo abeta di sola mutu masakana mutu ona te o comprendre donc abeta mna di solo yedi bakuta na te ba mon atana ndoto batikolo kuta na edingwete na obeta di solo na ndinga mabe ça fait mal Congo to na défaut moko yo moni mboko yo na zo ebisa yo to zo telemela ka te gouvernement mais mboko pe bonge ça biso moko nanu biso moko na ba peuple na gouvernement mais mingi to akizaka gouvernement on se comprend au moins na mboko papa sombi mbwa na yo tala Congo apo mona na Congo za mboka libabe papa sombi mbwa achana lupangu makipa ne mbwa na te so papa bimina tonga ke musala mbwa pasaini abimina nde na ye mbwa mileli na ndenge na ye tala mboko za mboka des autres to akizaka gouvernement osombi mbwa na yo ochena lupangu mopesa ke biloko oliate so yo bimina 6h mbwa pasaini abimina 6h do seke mbwa pa ke bulona ke kuluka kolia yo pe oke koluka kolia rendez-vous tant yo songa 18h mbwa pa songa 18h eta siko to koma na desebo muyiba seni akoti muyiba okota bo ba yibite faso di manombo atali ebe nabo abite ko banga notezanga pe na memiso pwani mbwa lo dibongo po amilesa kana na ndenge na memu to somba ki nani yo so mbwa ko mosala nini atali yo mto somba ki nga obima ka 6h ko songi 18h okipa ngate do senga pe fona be manga nini 6h to songa ka r moko osonga po do muyiba koti na 2h ko yiba mbwa ayo yiba na kata lupangu ayibi pina TV boy abi mano muiba moni mbwa bangi mbwa bise stop zela na mimisa muiba tuni so mbwa ba ko lupangu tabi boni buzoba boy konga mna milesa na ndinga na sana obosa ni kutufandila te tala de gembo zo kendele so comprendre donc mboka oyo ezalaka na ba leçon di baloba kaka basala kaka ezalaka boy papa talon eza mabe ba comportement musu photo lukaka tout tika on se comprend et dingo za champion du Congo donc place à ça mama yoyo donc place à ça déjà na PC mbote ayabi ke on petit na epi na sko ya kati on se comprend petit na kati la ça un peu moi on bébélé mais to ya on a petit on a ngabo na spiritualité na la papa talon na ça on na spiritualité na ali de ça orientation ba fille on se comprend solo na fan sa spiritualité grâce à fille na ngedingo maintenant bien ça fait na ngati asa fait na bon na poto to zo mona bato ba sala ba bata science bazo initier bana bango bana ku baza mikie me ba otangisa bango na science ya ka copite mo te faire auto sa cop na brasa si mano ba kosele akufi akene cop na mo itaka benda na momini na cop
mama na copie ya na biso so pe na koti so na makambo no ngindi ti karma moko te na kopo wana te mama Mati mbili ya olinga te papa Robert Mamenga olinga te mama nono ba diama olinga te do mokile olinga te amona ke papa mafiata koti su masolongo non jamais donc on a biso papa talon to linganaka vina biso dingwa za calme asa pepele mais bato ba sepela ki to ba yoka ki nouvelle wana ki dingwa kufi en tout cas natali na ba commentaire non donc bato bele ba sepeli ba lobi oh akufa ndenge ni po ça mi kufela déjà depuis kala ye moko akufa na ekutu na ba ring wana donc ce ka kufi ko sala pe ka bien po ye pe abomi bato bele na biso loko moko ye dinga za wana seul le daye bato mususu ba sepeli pona nga boko so boyela bolumbu butaka donc esange loko te pona yebike mutu to dai Jésus dayat moi na nzambe pe na daya Jésus on se comprendre et puis Jésus tanga kufa batu musupe ba sepela na liwana e talaka Jésus kufa batu musupe ba sepela ki yo mona te to babaki ne kulu baka ne kulusu ba fo bandoko bimebele bete sete na makolo nyoli se mo Congo on se comprendre bete sete na loketo on se senti mutu na mutu oso memo nanza ya nzambe Pilato pe bazaki par e kamusanga te soki babie dingwa kufi bat ba seka to bat ba sepeli papa talon mutu malamu ate même ngamone la fandi boye na pe mutu malamu te na bisa no so ngamona na bebisi na media ngamo pe boko so boye la bolumbu botaka na ko leka pesu na media na mifingi lisusu donc nzambe nde moto mama linani pe moto mama lina na mbele mwasi nzambe nde moto menga moko boko so boye la bolumbu botaka naza moto me moto te osongo pour ponga pela baluka na ba seconde mais mama lina na mbele mwasi nzambe merci déjà pour na 5 papa talo donc naza déjà au sepelo mama lina na mbele osongo comprendre papa talo to banga ba makambo te mokili oyo koyoka ka soni te soyi batu mo bavandi basali lo click ba otongao ko banga ka za force pena mokili to sabola mundeni ni mokili mombendi mote pa talon Jésus te ki bible te ando sabola muti mais yana batu musuti lelo babinga Jésus magicien mais Jésus sala ki bulo na ki bonzambe mais musu baboya ki bosko dingwe pena mutani muta satana e dingwa ni sko muta satana po yepina vanda kapina na satana siko seke ba oloba ni oh na muta sambela kate basengela kaka mutu liwa te po secret liwa muta yebongo zanani nzambe même makambo na oloba ko papa talon papa Robert Mamengi na Italie yebi pinage Allemagne na Allemagne ayebi pinage bokoso azokosa te papa Robert Mamengi yebi fashion changer ba munene na katsa ngiri nto changer mbongo ya Ukraine magetu ba bombe zo ko na Ukraine mais na minute so kimi mbangu na nina ba kanza na changer mbongo ya Ukraine oso comprendre mais lo ezole ke la bato ezali na lupangu ya edingwe osanti ke bato pe bandai ko lela wana bato bakomi na panique bato bakomi ko benga edingwe na téléphone do eloko teki nde chimie ya ngwana est-ce que bazo yeba te eza préparation carte o yemo edingwe a préparaki ke tonga na zolonga na zo koma na Brazzaville boke na ngobo memela ngobo est-ce que mama we lega ki bongo te papa talon bige ngane na bo na minute nde lupango esabu yo fanda ka so ngana koti na lupango ba moko na fanda yo fanda no pensionnaire pas domi na pese mbote donc motema mère Malou na pese mbote place za na résidence na appartement A1 il dit merci na yebi que madame déjà utaki déjà ko zo nguya pasi moki mbangu ameme na sko ingénieur domi so nga ba no travailler makamba net na world nga yo puissance de mère Malou donc puissance à 4 jours et tite nsala donc na pesi mbote donc makambo ezala ngo bien on se comprend donc vie eza mystique na ko ya pe mbango na otipe ingénieur domina koti to na koti abani na bandole nzoka na tiki okuna so to na ndole pata la kufi bango pe ba osani bandole la bako lela ezala ka bon mais tam suna tiki oké quelque part on est comme ce que to yokani ngana yokende kuna sala kwa ngana dai mais to komina no poisson d'avril te comment edinga ko beta eloko aboye ko tia panique to pe passe na mitema ya batu tina niveau wana eza propre na bi edingwe ko so pa ko kufa pe batu bandimi na bango te bongo na biso mbisi d'avril ekipara te on nyata be mbisi d'avril quand to pe mboto nyati mbisi d'avril le frèreaka mbo l'avril non Thomson d'avril Robert Ngope mugolo ni ngobeta Thomson d'avril Robert ngo Robert ngo na janvier
tobenga on na français yango na ba poisson d'avril ba Thomson d'avril yango to mo baise tu connais dans en anglais baise so ko biso ba congolais to c'est le côté ezaka yango na baise ezaka news aluku ya lukuta po matisamu est-ce que vous comprenez nga lobite ke fait na biso dingwa beti bongo na peso ka exemple mais ce que le quoi au monde qui batu na résidence dingwe ba olela o moni likamba okosela ata toyoka ningana yo te na uti pe ingénieur na yebo na tiki okuna ya okosa na ke parata la dai so za lukuta ma miso epicler ma miso epicler bo so ba fixe bo so ba ditungula zamba bo tsenga na miso bo mona bnake miso za ka ya kotelema mais so za likamba solo ba olela mais so tali na résidence dingwe ya vient na champion du Congo batu ba na kolela kaka c'est que ça qui besté ils qui créé vous avez créé ce que ils ont nitobé dans ce qu'on dit kasi ba jaloux te papa talosa na ba jaloux belé natangelo na ba famille ba famille edingwe na bango mo pe bazali natangelo mena bien papa talon au moins ce place na pantaka nteke makambo ce ba mama lina mbele balingaka ba mama nanga ba dia nibula la balingaka bakoso boela bolumbu botaka panza nteke yango yo papa talon guerre na biso famille et banda ba bitumba na biso ya bomo na biso banda na famille on comprend hein même na famille ba jaloux bazalaka papa tano Jida azaki cousin Jésus en plus Jida azaki trésorier muto simbela Jésus qu'est-ce mbongo même muto trahiraille de cette famille na hein donc quoi ça tende ba ko lela wana izaka ba na ba jaloux pe ba ça ba ko composer pe na lobité que ba composer na bi ba ko ki pe ko composer les dingwe on ne sait jamais so quelle une église ba oui ça OK bitumba na biso famille bitumba na biso vie bana na famille po fane ndongo za papa talon yo kasi ndo fane ngingi gawa ndo kya njili ya ebi ota olingelo teni awoleo na ndeni ndo kimo sa pena na njili yo awona na ngingi awolingali awoleo na ndeni to mutu moko bwa sa na kingasani awoyino yo akana ngingi awoyino na ndeni ozo comprendre do bagarre na biso so muta yini so tsenga pona rapproche na yo so tya dienguba ozo comprendre magetu caméra a go triquer opé les kasopo ozo soit ngapende to wala mais siko mutu afana na eta msuna kasafubu amoni neta msusu papa tolo le kana oyinelo nani de ce que ça tout entourage na famille ni bandaka bagarre ya vie na biso do faut être prudent do ezateka ke ndongo moni bandeko dingwe bazolela basa ba innocent te na lobi pete ke basali yango na lobi ke kokansaka bongo ndete on se comprend bitumba na biso ya vie et uta na famille donc et uta na famille conseil na ngana peso ka ya yango na mais na hotelemela mingi bato balingaka basepelaka na liwa bato omoni mutasala liwa ya nzambe on se comprend nzambe mutasala liwa on se comprend papa talon bato tu balakelaka bato liwa badi ya bato ba omona ki bato balakela bato liwa papa talon ba omona nzambe te liwa za sacré za sika nzambe omona te dingwe nenga zona asa mama na mutakisi muta mabeso asali bolamu itikala kaka bolamu muta malamu peso asali malamu itikala kaka mala muta malamu peso asali mabe itikala mabe zala mabe malamu pesa kaka malamu de ça te dingo le kwa za mutakisi so asali bolamu non so tozo vivre bongo seka to yeba pe grandeur nzambe te do edingwa ko za mutakisi mais biso bata mukito la kelele liwana ndeni po biso to sali wate seka liweza yemo pe na ndi père do nzambe mutasala liwa mais souci na bango pe ya population abongo na ta motemi kozala malamu mingi papa talon bokonza likolo ensemble papa talon moni lelo oyo nde to sana katsa Congo awa ko bongo la motemi ya problème te mais place oyo zo kende obongo la motemi est-ce que mutongo nanu oyi po edingwa yebi da ba pasteur ona nyoso moni bana ona nyoso ba pasteur miki ba pecho ona nyoso dinga miki ba pasteur edingwa yebi bango mwana sa fiena ngato beta kapna nkati do ba yaka ba so ba makambo papa tano to ko lo ba msuteko moteke na songi susu do tongo lo bike edingwa bongo na mais ce que muto edingwa ke sambela pa na e aso eda makambo pa edi mais ba pasteur nyoso te o ba simba na lobi no boy batu wana o basambela banzambe so esali ke dingwa bongwana lo seke faluka banani faluka basali na nzambe même atanga solo na mi bon na ina bongwana fona luka banani basali na nzambe so luka basali na nzamba solo
Kebo yoko na bassin nzamba ndembi to bergine oga yo na besoin bassin nzambe ya solo kebo ko na aubergine so ya solo na lokuta bo mona boye baba ndenge siko tona bito boye baba na bilembo siko yango ya edi tonga le kana te va bien panza nteke RFC bango bakoma ko benga ya ba ka bilembo na kuzu ngana yebi idéologie so comprendre de banana nyo so mike ce sont des magiciens yango na biso siko so ya edi na bakiso bazana so ba ke luka nzambe na bango wana akuta te siko asa bongo akuta bona nzambe te akuta bona kana nzambo edi asaela ka mesko bango ba wanga na nzambe wana nzambo edi siko ndima ka wana pita ngamta kesi ngando kinga vampire carnival siko bango ba wanga na nzambe wana me basaela nzambe moko na edi siko yedi so alinga bongo na ba pasteur tout bazana Congo c'est que soki pasteur ya bien ça na Congo c'est que za moko na bien na Congo c'est que za moko na moko za na kati libumu na botamite bakoza mibale même moko ça déjà même moko ça na kata libumu na botamite siko lelo oyo mais nyoso na zo biso ba pasteur Dobel na Tiribolo ye ba vin d'amour ba Dobel ba mela ba Tiribolo ba mela ba vin d'amour so on bana na so mike ba pasteur on ba pecho na nyoso dimion na ko tanga ko lelo ba kombo na bino te pona na méchant makasi na méchant makasi donc na ko tanga ba kombo na bino te oso prangana ka disponible te na loba mam na bino oso comprendre na esprit vrai oso prangana ko loba mam na bino te so de na lobby eza na lobby na panzin teke pona vie na ngedi oso comprendre ya pona vie na ngedi do yango moni na panzin le lonte na o edi mais ka yo mopo baluka susu fingeli susu mamu ya léopard akosa mamu alobaka ke o léopard ko pola léopard poli o le kaka na émission ko finga yedi mais ka yo wana susu lelo oyo au télémili susu yedi papa talon na tolo biso tout à l'heure bolamu eza bolamu mabe zakama mabe so na télémela ka yedi pour nation mobimbelelaki o eza pays on se comprend ton pays mobimbeleli na makambo yo lobi so na ozana simano poani on comprend donc il a quitté le roi na yedi so ka sali mabe papa talon ka kutata yo so ko bebani na ngana ko balukela yo au moins blague na ko tali so mindu ki pena yo mo ko pa blague no ana Lucifer mais Lucifer ngwa c'est masca donc ngana ba amité omondo mona nga pena bwe na kana ba amité nga boko sangana ki chassa mobimba contre nga na linga ko bozo suna Rwanda bozo na Burundi bozo na Uganda bosangilanga et ça la nga rien pata no ngana bongo oso comprendre siko tongo tu na nga makambo ke ote oloba o tombokela ga yedi tanga loba ga makambo léopard epola oui fona tombokele ya ko loba makambo na te yango na lobaki mais le quoi lelo et ça makambo ba lobi ne ya mabe na lobi pe sérieux papa tano na za porter parole à mututé na zo bandela na za porter parole à mututé nga so sali bolamu na sima na o soko bebisi nga pe na bebisi omoni bato tu na tanga makambo na bango mabe bana na ba Mike bana na banani ba Moïse moko ba bongisa nga pe na yaka na sima na bango mais le quoi ba bebisa do seke na za na sima na bango te donc nga na soutenir ka mabete nga boko so boyela bolumbu na soutenir ka mabete on se comprend donc soko papa talo sali bolamu na oloba ke papa talo sali bolamu mais papa talo soko tengami nga pe bolumbu botaka na tengami carrément donc on se comprend avec toute force na tengama pena mupanzi on se comprend donc na sala ngote bana poto donc bana poto na sala ngote na ndenga mabete on se comprend na sala ngo nga pe na za mutu naza na mabe naza pe na malamu talaka ke ngamo na loba ngamo ko boko so mkoro ko bebisa na TV ngamo pe na oleka na fingi ngamo parce que lo kwa ngana telemela déjà batu to na finga batu wana na finga bango pona kanga bango na infraction mais so neti ngaba na poto bo sans infraction nini ngana sali so na loba ka mabe ya batu ni sa pona kuta bango pe na ba infraction mais neti ngasi ko boko so bolela bulumbu na bi ke belé bubaya nga bubaya sali mabe ya kufite mais ba publier qui a coufé ça là ba tout bien te est-ce que première fois pendant na Congo yo kake muta kufa kufite to ka ba tebele ba kufa na bango te ko kufa na Congo ba ko kufiso ba ko kufiso pete do Congo ça bon papa tanonga na kamwa manga ko kufiso ba ko la ba ko kufiso ba mo su ba la mwisi yo ozo comprendre Lazare ba ko komiso pe Lazare César où est-il Lazare, ouais, c'est quoi Ghana? César, où es-tu? Je suis ici dans le Nauti. Lazare, où es-tu? Sors! Je suis dans les trous.
Ozo comprendre. Ah bah c'est à la tombeau. Je suis au tombeau. Donc ah bah comme sope Lazare. Bah on peut sous bassin ici. Ozo comprendre. Tu as Bible tu veux comprendre papa talent. Bible et fanda pena penate. Biso ne manga na go panzante nteke. Magetu na mona pasteur na pesi papa na bavon. Pasteur Mimérita. Oza mona pasteur mais aussi maki se pe dingu. Na pesi papa na ngai pasteur bavon Mimérita mbote na Luanda place Aza. Ba bon guérison. Oza mona pasteur mais aussi maki se pe dingu. Ba bon guérison papa na nga pasteur bavon Mimérita donc koko nushka boyela bolumbu botaka donc na pesi mbote koko plamedi ba falanga bolumbu botaka na pesi mbote place Aza. Na pesi petit frère na nga toto sur la tout à l'heure petit na ngai au Charles Sorovex Ange Fumu dans place Aza on a Lille na France na pesi mbote en direct ni Gloria Bombeke la Brine Jean-Marie Lukulasi et Adema Émile Lukulasi G24 toujours donc chaque mois on a robenda dans soaka pour na nushka boyela bolumba vivre donc kala troté dans yo kan sungan sala déjà ninga kota na ninga système ko ba boro on bo pesa na G24 na mona lo na kulit donc on a pesi Émile Lukulasi mbote bien na bana kuluna pe donc na yo mona susu